puissions nous tenir debout. Liwa ya pasteur Odon esali passe na mitema ya bana na nzambe ya komona mombu na nzambe nenga sili kolala boye pamba tete baselaki kotela e poison epa ya bandimi ezalaki na Afrique du Sud de pas wapi pasteur Odon wa bengisa kende koteya ninge zala kaka pasteur avate ya phase au mois déjeuner na tongo pour permettre etango komata na cher azala na nzoto kolongono c'est lo ba information ndenge to so ki epa ya bato belo bazali ko témoigner yango na komela pasteur ameliti ye wana silisaki akendaki ti komata na cher epa yopa bande koteya teya sesi koteya na minita muke pasteur Odon komi koyoka pasi na libumu abandi kobunda na bapesi miel bapesi biloko ndenge na ndenge pasteur Odon waya tellement que poison sur côté qui déjà na nzoto na ndenge ya kosakana te pasteur Odon kokaki te ye wana zongisaki motema awa image oyo bazali komona bazali kosimba pasteur Odon na motu boye zende moko ya bapasteur kuna na Afrique du Sud de pai wapi abandi kosenga na nzambe yala musa mombu na ye pamba tete azali na misala ebele ya kosala devant bana na nzambe mais hélas pasteur akokaki te asili kokata motema epa we pasteur akufi pese ki pasi makasi epa ya bandimi Pasteur Odon, Seigneur, ramène ton serviteur. Jésus, ramène ton serviteur. Pasteur Odon, Pasteur Odon, Pasteur Odon, Moambi, moi, puis avant toujours. Pasteur Odon. Ba pasteur ya République démocratique du Congo to kobenda bino matoi bota l'entourage nini o bi bozali ko fréquenter mundimi nini waza pemeni na yo motema na ezali ndenge nini tala pasteur Odon ye yo asili kozongisa molimo epa ya nzambe likolo makambo ezangi tina botili mombu na nzambe poison ye akufika ka boyi siko na sima na ye bo penser na charge o ezana sima na ye ebele ya bato babande kotalela ye mwana noko mwana mamaleki bana na ye moko lelo yokati molimo ya pasteur Odon est-ce que yo kozwa kimi epa yo zali yango tika nzamba pinir bino bomona ka kimi tena mabota na bino po ya kokata mombu na nzambe motema boye ezali kitoko te soki moke mwana na nzambe zo mayele tala mutu nini akozala pembeni na yo eloko no ya kolia mikono ya koteyela zala nango mayele poison ezotambola na kati na église na ndenge akosakana te mpo na nini bapasteur mitema mabe bafaux prophète bafaux pasteur bakomi ebele bakomi koelimine bana na nzambe ya solo bozo mayele ba pasteur bozo mayele tel entourage nini o akozala pembeni na yo po ko mona modèle pasteur Odon kufeli boye ezali kobangisa makasi Moi puis avant toujours. Pasteur Odon. Notre Dieu a fait avec notre papa. Nous célébrons tous la classe.